Le grand collaborateur Christophe Songo, Nakata Madia Star TV, le vrai Kiko Kikonda Mbuta, papa social, Tadi Ileda, Angèle Loué, la mignonne. Bonjour, bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien, Tolobaka bande konanga soki toleki so na ba télévision na bino seke loko moko zo déranger comme tena biso ya bako ya ngola bande konanga e oyebi kazali mutaske na kata mabia Star TV ndeko na ko bosa na te bosa abonner bo liker bo partager bo ta commentaire na bino e ko sala biso bien makasi mingi babi na kata mabia Star TV to sala ka nyonso sauf bakite ba message to sala ka intéressant na ngote voilà babe ke na bon babi Christopher song ba song kole loko na rabi na nga kake loko voilà bande ko na nga babi TikTok mikole eza akoyinda eza akoyinda bande ko nga bino moboyebi bande ko na biso ya mibale ndeko na biso Patrick nande ko na biso babi Freddy Coco na si bozoye babango bakona bomuni baona mini anyanyanya do bande ko na biso ya mibali bakoma na bango batu ya sima basalaka batu ya sima ate liboso tuzolo bake tuzokende wapi natanga kala bande ko na ngai pomona ke sutu biso ba africain akosale loko oyo ke mobali ba memaka na sima bande ko na ngai ezaki makama soni ya mbindo kele meten make satana asala system na ye mabenyo satu e koma nango malamu kolakisa en plus bande ko mibali ba yo ka bango sonite Patrick ayo ka sonite Freddy Kokope ayo ka sonite bande ko nanga tolobi eza akoyinda lisole eza ndenge nini Patrick azalaki makangu ya Freddy Koko bango bale baza ba papa mais ba koma system kaka ya nima voilà babi j'espère que na lobby eloko place oyo siko bande ko na ngai Freddy Koko babi azazua moko babi moi si kout bande ko na nga azalaka bien yo muto kena na mibali na sima ya lingana o moi si zua moi si bande ko na nga sala ka moi ja siko bino siko babakala ba osa nou ba zua bande ko na makamba soni ya bosoto na kata komite na biso pe na kata ba fami na biso bande ko na nga Freddy Koko alinga mona ndeko na biso Patrick na connaissance ta solo la keke so mobali keke so mwasi Freddy Koko alingi teke ndeko na biso Patrick wa mobali azala kana ba mi soka moni azala mobali lokwa bomo bazala batu anima seke mobali wana zo bima nayo se pase ka sa mwasi seke ozala mutadeta obetaka mwasi obetaka pe mibali Freddy Koko bande ko nga asiliki Freddy Koko asombelaki ndeko na biso Patrick television siko balobi ezalango karakter ya Freddy Koko soki azo bima na babakala bango me baza babakala babakala so ba babakala bango ba papa soki ba bebani ifo akende ko botola biloko asombelaki papa la mususu babi eza karakter na ewana aza makasa ko kaba aza makasa pe ko botola bi ye kuna asala kama sekite donc Freddy Koko akeneke pa Patrick akoko botolae bo excusez mon akosoli akeneko botolae television sumela ki Patrick television siko yo ya Patrick na biso pardon so Patrick ya uta ki banzela bangolanza masungi akoti pe mboka ya France ya ba swani
Patrick alobi non non Freddy koko aleki si ingo bate ke soka botole television ke ngo bake ba français ba opesa mukanda te no sali vunu pa matete nga kota ngimboka poto akota ko ngo na mboka Freddy to banga Freddy te Freddy kenati ka vina ya sala vina e o leke lelo ba mi bandeko na nga ezero ko na te comme ne na munoko bandeko na eyo ko ya nga babi mikolo ya système carabande ko na nga député na biso national babi Jean-Pierre Loué Bible babi numéro 169 bande osa moa mba balobi veut dire to voter papa na biso to kozala jamais déçu bande ko na nga biso mo to yoka makamu ezo reni awa na TikTok bande ko na nga nzoto malili babi swana na yo na ped na mutu normal mais ko sona na papa te ko sona pe na mama te to lingaka mingi to sona ka mingi na ba mama to lingaka mingi to papa sona na mama sona na papa mama yo muto zana nda kwa libala no mobali no soni saka ote ya landela ye seke kuna asoni saka ba papa mususu mama pe papa landela mama yo sona kate nzoke mama pe akoma na ye na ba mama mususu bande kuna nzoto malili ya koyoka video oyo biso moto la na boke union surtout exacte le quoi yo boni la cosa la connaissance la vite la donc ton maman vali attendez la sona yo attendez boni boni ko fredo ko bimo zandal so ça visate na la porte la bonne autre soir na ko somba tv la consomme TV, La seule à vos problèmes. Oh, d'abord de la connaissance, c'est la vie. De la source que ça m'emballe au monde ma bé. D'abord de la connaissance à moi, c'est au monde ma bé. Mais pourquoi? Oh, nous montons dans la montre. Attends, la source que je suis là, attends, moi, c'est Nangaï. Omoni biloko bozo sala. One day, boko futa yango. Ezo okona bozo kanga ba porte, ya ba vina bino. Ezo okona bozo bloke ba vina bino bande kunangai. Tela mibali bazo soana, bazo mela munoko, munoko tondi supu. Munoko tondi supu, yaya. Babi zala naona mbanda ya mwasi. Memba na mubali te bande kunangai.
biso moto yeki ba soupe zo bi malakata munoko wana babi eza pasi na mabande ko nangai eza pasi na mawa eza pasi na mabande ko nangai ya koyoka ki bande ko mibali fosso bazo swana njoke bango pe babota na babiloko e mama bango pe babota na babota na babiloko bande ko na babi operation oboyi mwasi botola eloko opération oboyi mobali botola ye eloko bande ko nanga eza pas na mawa ndeko Fredi Kutu so pa i pare ti aza i pare te aza na mwana na ye ndeko Patrick bande ko nanga eza pas na mawa ya komona ke makambu ozo leka eza pas ya ndoto malili nzoto malito yo kalisusu ndeko na biso alobaki awa bande ko nanga eza pas na mawa nazo ngana tira mino ba ojo mususu awa ya koyoka nana tira ba ojo mususu awa toyo kalisusu somo Mabiko kamwa bozo kabino moko koloba mibala ompelo na okama koloba munonga bango komi kwa soupe hein ondeut bazana dongo na munoko ondeut bazana oli comme nyo na munoko fosa bazolo bande konanga na zoko pata kaisa ka na lebi na kake lo wanza na remarquer kaka hein koloba ba papa ko sona na bango munonga bango za soupe ka ah vraiment tozo comprendre te tozo kende wapi bande konanga za passe mingi ya komona bande kuna biso mibali kitoko bo makamba zo sala ezo pesa vraiment lokumu te pa ya nzambe bande kuna nga amoni makamba mususu soki tozo sala yango totalaka ba video erotika la misu baza na baona bana me bazo kuna bango soni te bande kuna babi bana bazo sala vi na bango ba osala vi na bango bande kuna babi eza koyinda bande kuna ngai eza koyinda yo kalisusu trop la solo
La salle a un problème. Oh! Bo partage bande kunangai toke bisabana sozo mona pe bana pe na mibeli mbeli mingi bande kunanga tali sabana to tesa pa ba realite a vie bana bazana ba réseaux sociaux ba exemple bana bazolanda mingi makamba réseaux sociaux bana mingi balanda ka bande kumibali oyo ba jeune mingi bazanga ba life na bango bande kunanga to bina bana matoi to tali sabana matoi to ko bote na pe bana ba téléphone tesa bote mona téléphone. Moi, on est obligé quand on a téléphone, on sonne une bima au kin école et qu'on sonne à qui téléphone, moi j'en a téléphone. Bande kunanga le courant tout kabula car y a on a pour on a temps on nous te côté libino. Bon s'abonner massivement la carte ma bia Star TV. Bon vous allez jamais décider ceux qui est le comme monsieur les ali bande kunanga pourquoi pas toi sur le bilan comme habitude. Babi papa, yaya ozo l'exe R na yo pamba. Yaya yo sakane. Yo sakane. Oh nzama sali que moi c'est na mobile. Bino sko bo kreye sko ba papa na ba papa. Sko soa ba papa, ou mou te koumi sou nou mounoro soupu soupouti. Bo koumo soa ba video ka, mounoro, mounoro soupu soupu anini, ba sora bo wame la mi bali ya ya. Eza la rapio mingi, yon koumo sa mounoro mounoro pio. J'espère que na lebe lo bande kounanga. Merci beaucoup na ba oye bola ninga bande banete na souka. Merci beaucoup na partage na bino. Tikete nzamba lola asa la bino bola mou. Sko ki soa lo koumo soa na komite na bise bande kounanga, tokoza ngati akoleka ya ko partager ya ko lobela susu makamzo ya kata komite na biso. J'espère que na lobi eloko balibande konanga tozaka kana député na biso moko na mo amba Jean-Pierre Bibiloué babi numéro zali 169 bande konanga bo voter papa na bozala jamais desi babi ye toujours aza mo lobela peuple. Ça mon lobe la mon amba bande kuna babi yatika mon amba tata sima babi sosamboka yaya sosamboka ezala kende ni yayo uzwaka sosamboka babi bo vote numéro 169 voilà j'espère na lobe ba gros bisou. Abonnez-vous massivement mabi à Star TV ya bisho tika ngoye bo mona ba star tu bodinga ka nga monona za ba fana ngai ba bonga ya bui en tout cas bo s'abonner. Bon s'abonner massivement à Mabia Star TV. Yangwana Bino, if na koka sentiment. TV. Show a boy shine your kanzika. Biya na ringi ya. Bani ya kami kope sanga pasadi. Waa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